la chaîne qui vous édifie. Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, ma surveillant nyonso spirituel, ma soldat nyonso, ya mokila molili, oyo batinda, po ba étouffer, étoile nangai, loba lelo, nazolata moto, bakomona ngai te, nazolata moto, bakomona ngai te, nakombola Yesu, bakamera nyonso. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom, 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 peuple de Dieu. Et bananzambe nyonso oyo bozuli baku ya kolanda biso na mokolo lelo. Bien-aimé eza wabino musali na nzambe Enoch Babinga les chasseurs nzamba pambola. Bien-aimé eza désormais toza na rubrique na biso oyo ya mabondeli opération Kata Mignololo. Bien-aimé, eza opération oyo nzamba pesi biso inspiration pour la délivrance, pour la libération ya peuple de Dieu ebele. Partagez mission, partagez lien, partagez mission parce que nzambe soki a pesi vision, c'est que na sima ya vision wana eza na catégorie ya bato oyo nzamba linga bikisa. Oyo nzamba lingi akangola, oyo nzambe alingi asala ya kokamu. Yango tozobenga ngo eza opération Kata Mignololo. Kata Mignololo eza rubrique oyo ezo mema biso na prière, ya délivrance, ya guérison, ya miracle, ya repentance pour na koyeba na komema libération ya peuple de Dieu. Bien-aimé, désormais toko zala ba rubrique na biso oyo ebele. Et yango la ligne partagez les papas, partagez les mamans. Et ça va un moment fort, il y a prière, un moment fort, il y a déclaration pour que Mignololo nyonso oyo kanga ba vi na biso et katana. Nzamba pambolo bien-aimé, yango na poko lelo na ko memela yo exhortation oyo ezo mema biso na prière. Tout ça na spécial intercession Kata Mignololo. Bien-aimé dans le Seigneur, na ligne to partager moi tant que le banzambe et na sima nango tozokota na ba phase ya déclaration pe tozokota na ba phase ya prière na bisaka bana nzambe eloko moko eloko ekolongiso lokola losambo ezate. Bien-aimé dans le Seigneur et na biloko mibale soki mwana nzamba azwi maîtrise nango vi na ekangwami. Ce qui a eu maîtrise nango vi na ye akokende victoire sur la victoire. Et ça biloko mi balé na bisakaba na nzambe. C'est la vie de sanctification et ça ko banga nzambe na lo sambo. Muto ya banga kanzambe pe asambelaka. Bien-aimé ya mama atabi tumba na ye ubeli. Nzamba repeso toujours victoire. Parce que tant muto zo banga nzambe, ezo permettre même prière na ye ezala efficace. Ezo permettre même prière na ye ezala force. Ezo sunga ye pe ba porte nyonso o Satan ko luka fungo la po sala mabe moya sala sou mabe zate. C'est pour cela eza biloko mi balé na ebisaka bana nzambe, c'est la vie de prière, la vie de sanctification. Que Dieu vous bénisse. Dalingi totika no moment on a sala boko na nzambe, nzamba pambolo papa, nzamba pambolo mama, dalingi bisiko zala yo matisa ka foi na yo. Je sais la force de la prière et je sais pourquoi le Seigneur m'a donné cette vision. Et si le Seigneur m'a donné cette vision, parce qu'il y a des gens où bazana a besoin, il y a des gens où Satan a kangi na mignololo, il faut mignololo les kata. La rubrique na biso kata mignololo, toko kata mignololo ya maladie, toko kata mignololo nyonso ya ba souffrance, ya ba circonstance ya mabe. Yango eza rubrique on nzamba peshi biso, eza moment ya prière, pe ya intercession pour que la libération écota la vie ya banzambe. Saint-Esprit, je te dis merci. Je laisse ce moment entretenir saintement au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Zamba pambolo maman, Zamba pambolo papa, Zamba pambolo na ebite na ngongani no kolanda intercession oyo, inviter libota, inviter bana, benga famille, partager lien na bandeko et je veux que tant Zolanda émission Zolanda prière oyo, bien-aimé sois concentré et bien-aimé dispose seulement ton cœur et puis bien-aimé zala na foi.
zalaka na kondima parce que Nzambe il nous a parlé à l'obéli biso ya koeba ko ramener peuple de Dieu dans des moments de prière, dans des moments de déclaration pour que aïba na kopesa bana na Nzambe victoire. Na lingi totanga makomi na Nzambe o vexé o ne ko mema biso ko kotisa biso na dimension à l'osam et je vais parler sur la victoire sur l'imposition satanique. Et na lobela biso e ko longa ba imposition ya Satan. Bien aimé dans le Seigneur, et na bato belé na vie azo vivre selon yete. Azo bika mais azo vivre selon yete. Et puis azo vivre pe selon Nzambe alingeli yete. Oyango mona bato misusu asala choix moko oya kanaka te na vie. Et puis mutu miso moni etia vandi a comporte te na vandi boye pona nini. Nazo kende nzela nini. Même yé moko azo barate yango plus l'apôtre azoloba apôtre Paul azo sala puis azoloba j'ai la volonté mais non le pouvoir. Yango na lingi bien aimé olananga na bokebi. Pourtant utoko kota na prière, tant utoko joata ya ko sambela, il faut okata mignololo pe obima na imposition ya mokila molili. Bien aimé dans le Seigneur, o eza crucial eza passe na vie ya mutu. Soki mutu diable ndezo imposer vie. Soki mutu sorcellerie ndezo ko imposer vie. Vous savez, eza na mutu soutien botami. Ya botami na famille X na famille Y. Ko botama botami akuti déjà structure. Et puis déjà tango mutazo botama bazola ki so déjà babi a on a famille ondengo botami bo biso to vivra boy. Souffrance na biso eza boy. Maladie na biso eza boy. Au mona pe mutana bandi ko bika azola ndape kaka le même ligne. Mais lelo na lingi mona na Nzambo zola nanga na mokola lo Nzambe faut pécher au victoire. Il faut pas le diable a imposer aux vies. Yana mutu miso avanda ba imposer maladie moko ba tie maladie wana na nzoto. Au mona yé moko de sa propre volonté ana posa maladie wana te mais maladie ne kangi kara makashi. Oh bien-aimé, lelo fonza ma peso résistance. S'il y a quelque chose o ekanga vina yo il faut bima. Il faut nzamba pesa au victoire. Yango moni moment o ya intercession na biso kata na minyololo et nzamba lingi a bimisa biso na ba imposition satanique. Bien-aimé, na lingi tozo vexé oyo ezo kumba biso na lo chambo. Toza na livre de Daniel le chapitre 1 soki nzamba pecho makoki tanga ngo mobimba roza malam. Dobani na verset 2, le Seigneur livre entre ses mains Joachim roi de Juda et une partie des ustensiles de la maison de Dieu. Nebuchadnezzar emportant les ustensiles au pays des Chinéas, dans la maison de son Dieu. Il est mis dans la maison du trésor de son Dieu. Le roi donna l'ordre à Ashpenaz, chef des eunuques, d'amener quelques-uns des enfants d'Israël de race royale ou de familles nobles, des jeunes garçons sans défaut corporel, beaux de figure, doués de sagesse, d'intelligence et d'instruction, capables de servir dans le palais du roi, et à qui on enseignait le lettre de la langue des Chaldéens. Verset 5. Le roi leur assigna pour chaque jour une portion de mets de sa table et du vin dont il mit en Zambé. Bible zotali sabiso un jour bana Israël, bazui bana Israël, bamemi bango na kati ya boumbu na mboko babengi Babylone et pas ya roi oyo Nebuchadnezzar. Bien aimé dans le Seigneur, Nebuchadnezzar a memi azu bana Israël azo mema bango na kati ya boumbu. Et tant azo mema bana Israël na kati ya boumbu, vous allez remarquer na lecture otu kotanga Bible zo ebisa biso boye Nebuchadnezzar azo ki memi ba ustensile o ezalaki na temple ya Nzambe amemi yango epa ya banzambe na ye. Bokomona eza deux oyo eza minuscule. Donc Nebuchadnezzar azalaki na banzambe na ye. Nebuchadnezzar azalaki na ba na force moko négatif oyo abande ko salela. Et tant que le Seigneur a livré bana Israël à maboko ya Nebuchadnezzar et loko liboso azu même ba ustensile ezaki na palais royal a porté ango na mboka na Chinéa dans la maison de son Dieu. Et puis plus loin, Nebuchadnezzar et loko kamushinga azoloba nini. Nebuchadnezzar alobi azopesa ordre na ko bengi lokola gouverneur lokola chef ya gouvernement na ye ba unique o bazaki lokola ba chef.
alobi bozwila ngai bana et puis bano bozozwa bazala bano bakozala na race moko royale bazala bano bakozala doué na sagesse. Donc en d'autres termes Nebuchadnezzar azalaki na poche ya bato bazalaki na likabo ya Nzambe, azalaki na poche ya bato bazalaki na don ya Nzambe, azalaki na poche ya bato bazalaki na eloko moko ya mutu ya kati na bango. Mais azoloba na bango bomemelanga bango etango bozomemelanga bango bopesa bango biloko oyo nga na bande kolia. Le maître du roi Nebuchadnezzar a imposé alobi bopesa bango biloko oyo nga na bande kolia. Et pourquoi balinga kopesa bango biloko oyo Nebuchadnezzar bande kolia? On peut remarquer parmi les détenus au bakangaki tomoni il y avait Daniel, il y avait Shadrach, il y avait Meshach, il y avait Abednego. Bazalaki bano bautaki na Juda, bazalaki na race moko royale. Et puis pourquoi? C'est ça notre question. Pourquoi Nebuchadnezzar alingai kaka apesha bango biloko oyo euti epai na ye? Et nous avons compris. Nebuchadnezzar c'est un sorcier. Nebuchadnezzar c'est un occultiste. Parce que azalaki na nzambe moko tena oyo Israël bande ko sambela. Ya azalaki na banzambe na ye. Siko Nebuchadnezzar azalaki na posa amema Daniel, Shadrach, Meshach a initié bango na banzambe oya bandaki ko salela. Bien aimé dans le Seigneur, nena bisa mutu moko o azolanda ngai. Nebuchadnezzar a voulu imposer système ya vie. Alingi a imposer ndenge nini bango ba ozala. Alingi a imposer ndenge nini akobanda ko kumbela donc selon asalaki structure na ye. Azalaki na structure na ye. Donc soko ye pa na ye, soko bimeli pa na ye, yo pe fo landa makambu oya se nini alobi. Bien aimé dans le Seigneur. Et na sepela ki na courage à Daniel. Oyebi tanku unique ya roi aye. Aye ko yebisa proposer bango alobi, roi apesinga ordre. Alobi bo banda kolia aye ko imposer bango. Abi le roi apesinga ordre. Tala biloko roi bande kolia. Et nous avons compris que bit ya Nebuchadnezzar kopesa Daniel biloko bande kolia c'était pour les initiés. Et plus loin Nebuchadnezzar azo pona kaka bano bazaki doué na sachet bazalaki na do nzambe. Nene bisha mutu moko azolanda nga na ngonga oyo. Peut-être tu te demandes pona nini bitumbe komaka na vie na ngai. Pona nini ba problème ya na vie na nga. Bien aimé bitumba wana ezokoma pamba te parce que ça ne loko nzambe za kati na yo. Parce que tu as la chose de Dieu. Parce que ça ne loko moko o nzamba tia kati na mutuya. Siko Satan na lokola zalaka trop malin. Akoluka mutu oyo azane loko ya nzambe yefa luka a inculqué pour aibana ko étouffer eloko nzamba tia kati na ye. C'est pour cela un jour to so na maman moko azina mwana na azina poma sorcellerie. Bien aimé, omoni bano nyoso bazaka o ba pesa bona kindoki. Soko landeli bana wana malamu bazaka na likabo nzambe. Siko Satana lokola za le plus malin alukaka siko ore mutu asale la likabo ya nzambe te ya koluka mutu wana na do oyo nzamba tsakati na ye abanda ko sale la ene dia ngo muni babebisa bana na kindoki bano nyoso mona bapesi mona kindoki babebisi bazaka bana o bazaka na don bazaka bana o ti abotami nzamba tse loko moko mutu ya siko le diable peut précéder a étouffé loko na ndongo na bapesa sorcellerie bapesa semence kindoki bazo pesa ye pour étouffer o nzambe asela yango monaka na regretera même musoko zo akisa mbongo o mutako zo akisa pambolama oyebi Satana so okepa na ye so oza ne loko te kati na to simbikisi yango mutu simbikisa be liboma asimbikisa zune be mbongo ngote. Pourquoi azana don wana te la plupart bato mona ka sali succès na kisi senge na bonzambe ndenge nzamba salela ye azana aura o ekokyo pambola ye azana aura o ekokyo sala ye célébrité ekoya na ta nzambe parce que le diable pour la roi azala pressé a luka précédé yo akozwa kaka likabo oyo za na ngonda seni abimission. C'était le cas de Nebuchadnezzar. C'est pas pour rien Nebuchadnezzar abande ko shenga na ba eniki ya roi balukela bango bano baza na race royale. C'était pour utiliser les étoiles. Avec na posa sela betwa na bango na ko pesa mutu moko réconfort. Peut-être au botami na famille zolo bana famille na biso kindoke ezalaka mingi. Tamuso za ma famille na biso menga pourquoi na kuta na bitumba. Bitumbo zo kuta na ngweza pamba te. Yani loko moko nzamba tse kati na yo. Omoni soko lokola don, lokola talent, lokola grâce. Oyo nzamba tse kati na tellement makashi.
C'est pour cela le diable a imposé au vieux, ça a été pour donc que là, autant roman a prêché le que c'est au CD. Bien-aimé dans le Seigneur, Daniel, Azalaki très reconnaissant. Daniel, il avait compris, n'a pas cédé la pression. N'a pas se soumettre à l'imposition à Nebuchadnezzar. Parce que Daniel, il avait un véritable Dieu. Parce que Daniel, Azagi na nzambe ya solo. Bien-aimé dans le Seigneur, Nenem Samutumoka Sambelaka. Nenem Samutumoka Luka Kelonga Nzambe Koleka Kolemba Kolukelonga Nzambe te. Nzambo yo Sambelaka. Soko za fidèle na ye. Soko kangabi na ye, quel que soit combat. Nzamba repesa yo victoire. Et de même aussi, tout le monde a botami na famille to kuti déjà en position. Au botami na famille kuti déjà maladie moro renyaka. Au botami na famille zo mona vie uniforme. Ozo o remarqué au moni ba difficulté oyo vivra ozo mona ngo pas papa leki. Ozo mona pas tata mwashi. Ozo mona ngo pas noko. O moni que maman zaka na problème ya libala. Papa zaki na problème à libala. Mona maman zaka polygame. Yo po mono boti mona liboso na mbali bokabwani. O remarqué pe ozo mona loko la ligne donc ozo comprendre que imposition na peso sani ezo lukela tayo. Imposition na peso lingela ndavi na yo. Dans sa structure parce que Nebuchadnezzar azaki na structure na ye. Azaki na lolenge aselaki bato ba vivre na royaume na ye. Et mutu nyoso bande ko ya. Il faut bandaka rolanda lino wana. Il faut bandaka rolanda liwana. Il faut aluka influencer. Mais Daniel, il était résistant. Daniel avait refusé. Depuis le moment où Azu ba déportage bateau ba yaki na kati ya Babylone, apesaki bango me ba kombo mususu. Ba kombo apesa bango Shadrach, Meshach, Abednego, zaki ba kombo ya banzambe. Et tozo comprendre que Nebuchadnezzar bitine zalaki moko, fallait aluka nini a influencer bateau bazaki na race royale. En d'autres termes, bien aimé dans le Seigneur. Na lingisko mutu moko bando sala examen de conscience. Bando ta la vie na yo. Et l'okonini ya mabe o Satan a Luka a imposé. Et l'okonini o Satan a Luka a tiao na makashi. Yana mutu misusu. A otala boye. A ebi ke tina za boye. So ito komi na moitel. Il faut maladi moko na bela. Et si tu komi na moitel. Il faut na kuta na problème moko. Au moment que problème on est commis déjà une position. Et j'ai déjà autorité likolo na yo. Au moment où maman tsazo bota bana. Azoka déjà passe na kati ya mutema. Aotala bana ndenge ba vivre. Aotala ba difficulté onga na bazaki nango. Azomo nango pesa likolo bana. Et ça structure. Et ça structure déjà. Et ça une position moko satanique. Et ça na kati ya famille. Ozo senga batu ba telema ba résister. Oh na ina pambola mutu moko telema lokola Daniel. Aloba non. Je ne veux pas vivre selon les positions de mes ennemis. Nako vivre te pour Nebuchadnezzar aluki nga nazala. Nako vivre te pour kindoki famille de ngazala. Yana batu misu tio botami au mona di bota déjà ici ba livon na mokila molili. Et il faut que ta famille malgré don na yo, malgré grâce na yo, malgré ngolu na yo, malgré les pambo nzamba na yo, mais au retour la vie na yo ozomona rien ne marche. Au retour la vie ozomona ben position, ozu libala ya malonga te. Au remona ke makambu ya mabe ozoki mamozo ke marega makamonde ya ngozo ya rapana yo. Et allez-y comprendre ce que c'est mabe wana ezo soit déjà pouvoir. Mabe wana ezo soit déjà force. Mabe wana ezo luka déjà influence. Mabe wana esalelo déjà structure. Et lingi yo pe olanda ndenge mabe wana ezali. Oh nzamba pambolo muto zolanda ngai. Nzamba pambolo muto azana rasa Daniel. Rasa Daniel ezala bato ba resistaka. Ba rasa Daniel ezala bato ba boyaka. Abi non. Na melipe ba kisi mingi. Pourquoi nga vona vivre il faut kana melakisi. Pourquoi nga vivre il faut ka istome tungisangai. Pourquoi nga vivre il faut kana beli sakabana. Pourquoi nga vona vivre il faut kana zoka ba probabilité. Cette fois-ci na melakisi te. Soki na okufa nzamba zo molimo na nga mena zo ndima nzam arobikisa ngata na melikisi. C'est ça la foi, c'est ça la résistance. Car la Bible nous dit ceci, résistez au diable et il fera loin de vous. Et dans ma vie, ceux qui ont tellement de ceux qui ont salé de rigueur, au kendete. Et dans mon tout il y a mari de nuit, mais mari de nuit, zola taïkak. Azobo, il y a femme de zola taïkak. Bien aimé, dans ce cas pareil, côté qu'elle a tenté. Tu dois résister jusqu'au bout. Tu dois résister jusqu'à la fin. Car la Bible nous dit ceci, résistez au diable et il fera loin de vous. Vous savez, Daniel, ce qui a passé accès,
ya kolia biloko ya kindoki ya sorcellerie ezalaki na kati ya roi. Daniel anga ozala initié et directement likabo o azalaki nango likabo ngo selinga kobeba. Et Daniel avait compris nga na ko trahir nzambe na ngate. Na ko trahir nzambe na ngate. Je connais le Dieu d'Israël, le Dieu d'Abraham, de Jacques et de Jacob. Quel que soit problème on a nango, quel que soit bitumba, quel que soit imposition, quel que soit na kati esclavagisme, na ko cédete na ko tikala na nzambe. Oh nzamba pambola muto résistaka. Bien-aimé, il faut résister likolo ya mabe. Boya imposition mokila molele. Vous savez, le diable a quoi imposer au vie, mais c'est contre toi. Yonde ozana na makoki o nzamba péché ya ko résister pe ya ko boya. Ya na babiloko musuna visoko boya ngote ko kendete. Na matisa foi ya maman moko azolanda ngai. Na matisa foi ya papa moko azolanda ngai. A résister. Ya na mutu musu ba imposer ya mvutema. Omona mutu ana ndenga melaka masanga na moko comprendre kate. Azwa ba décision ya kotika mako kotika te. Ya na mutu musu c'est impudicité lokola likamususu. Impudicité kotati na misisa. On remarque que azoluka atika mais aokokate. Impudicité ba imposer pour que ba luka ba étouffer grâce na ye. Nzamba pambolo mamozola ndangai. Nzamba pambolo papozola ndangai. Nzamba pambolo lengiro ndangai. Na une invité à la prière. La péché biso exhortation o ko mema biso na de compte à prière. Regarde maintenant dans quatre famille. Tala malam na vie na yo. Nini ozo sentir ezo ko s'imposer na yo. Couloir nini, trajectoire nini o bazolinga ba memela yo. Structure nini o chatana azolinga memela yo. Azolinga memo na structure na pambate pour que eba na komemelo libulu. C'est quant à toi de résister. Que le Seigneur vous bénisse. Bien-aimé mutozola ndangai. La lingi d'abord opesana nzambe merci. La lingi obisa nzambe tombama. Parce que na oh merci. Parce que na oki foi mogozo matangai que maladie ba imposer ngai na robika nango. Que système ba imposer langa na rosa sortir. Que maladie ba luka ba takati na ngai. Bo tuto envoûtement o balinga ba takati na ngai na zone di magenzamba okangola ngai. Na zone di magenzamba robikisa ngai. Vous savez ce qui Daniel a résisté quitté. Alinga za la initié na banzambe o ya Nebukadnezar. Mais Daniel avait résisté. Abattre la kibonzambe. Na lingo pesa nzambe merci. Na lingi elongo to chambela bien ma inviter famille, inviter papa, inviter bana. To bisa nzambe merci parce que nous a délivrance nangai. On a eu bisa nzambe merci parce que nous osunganga na bima d'imposition. On a eu bisa nzambe merci parce que nous osunganga minyolo la satane kanganga ikoya. To chambe na kombo na nzambe to tondio. Papa to pesio merci. Na eko tombola o nzambe. Na eko change la yo. Oh na tombolo na vie ya mama moko. Na tombolo na vie ya papa moko. Nzambe ya résistance, nzambe ya bilembo, nzambe ya nguya. Na tomboli yo papa parce que na zone ndima yondo sala makoki ya kobimisa ngai na imposition o etelemi na kati ya famille na nga, o etelemi na kati ya libota na nga, o etelemi na musala. Bien-aimé tombola nzambe. Le bala nzambe na tomboli yo parce que na maladi yo baluka ba imposer ngai mutu akobikisa ngeza yo. Nzambe na tomboli yo parce que na circonstance yo ndoko pesa nga victoire. Nzambe na tomboli yo parce que nzambe na zone ndima oza guérison, na zone ndima oza délivrance. Élevez le nom de Jésus. Na lingi mutu moko tombola Yesu. Tombola Yesu likola maladi wana. Tombola Yesu likola ba problème wana. Tombola Yesu likola bitumba wana. Tombola Yesu likola mipepe wana. Tombola Yesu likola ba mbonge. Tombola Yesu likola. Tombola kombo Yesu. Kombo Yesu le kinyos. Kombo Yesu ndeza délivrance. Kombo Yesu ndeza miracle. Kombo Yesu ndeza guérison. Kotala maladi wana te. Bandolo banzambe na tombolio. Bandolo banzambe na komisio. Bandolo banzambe na sangelio. Parce que yondo za résistance ngai. Malgré l'imposition. Ya famille ngai. Ya mulili. Na kosedete parce que za ngambu nanga. Na kosedete parce que tu me connais. Na kosedete na kokwea te. Na loi oyo bache. Na kokwea te. Na mipepe bache. Tombola nzambe. Tombola kombo Yesu. Likola problème wana. Jésus tozo tombola yo. Nzambe tozo tombola yo. Oleki monene. Tozo tombola yo. Oleki na nguya. Tozo tombola yo. Oleki na makasi. Tozo tombola yo. Parce que na grâce à Daniel. Oba sedaka te na mfutema. Oba sedaka te na initiation. Sois élevé Jésus. Soki yo tenzam. Na kotombola nani. Bien-aimé. Tombola kombo Yesu. Tombola kombo Yesu. Kaka ningo zo tombola kombo Yesu. Ndazo bimission imposition.
imposition ya mokila molili nazo bimiso na imposition ya maladi wana nazo bimiso na imposition na mipepe wana nazo bimiso na imposition na ba problème wana et bien aimé ba imposer sécheresse ba imposer malade bien aimé na mutu mususu azwa makambale bele azwa likanishe bele ya kotika masumu ya kotika ekobo mazo comprendre te mais ekobo onezo lata ekaka ezo kanga ekaka le banzambe na tombolio parce que ate yango eza makasi mais oleki ekobo na nga na makasi oleki bitumba na nga na makasi papa na tombolio papa na kumisio papa na sanjolio papa na netolio na témoigner bonté na yo na témoigner bien aimé banda kosenga siko maona nzambe banda koyebisa nzambe ayo kelo mawa oyebi bakamusu tokutana nango na vie eza parce que lisumu moko sala efongolaki porte mutu mususu akoma esclave ya ekobo parce que asalaka masturbation mutu mususu akomaka esclave ya moyibi parce que amekaka koyiba yango moni epesa satana nzela kokota nalingi oyebisa nzambe nzambe yokanga mawa nzambe limbisa ngai nzambe esalanga ngolu tozobondela nalingi obondela bien aimé yebisa nzambe ayoko mawa yebisa nzambe anyoko mawa nzambe ayokela yo mawa nzambe asala yo ngolu. Il est le Dieu riche à bonté et là en colère. Il est le Dieu qui ne garde pas éternellement sa colère. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui te craignent. Nzambe mawanayo, Nzambe mawanayo, na ba porte te fungola, conscient ou inconsciemment. Yesu yoka mawa, Yesu yoka mawa. Mawa Nzambe kota na famille moko, mawa Nzambe kota na mama moko, na maladie ya mama moko Nzambe yoka mawa, na problème ya mama moko Nzambe yoka mawa. Yesu yoka mawa, toi na posa na yo, tobika misala ngolu, tobika misala mawa, tobika misala mawa na yo. Mawa na yo Nzambe, mawa na yo Nzambe, mawa na yo Nzambe, mawa na yo Nzambe, mawa na yo Nzambe. Kotangela biso mabunga te, berère à jeunesse ennemi envoûtement, berère à jeunesse ennemi influence molili. Lelo tokomi dominer pona mabeto salaki, lelo tokomi dominer pona ba porte to fungolaki, mais lelo Nzamba mawa, bien aimé mawa na Nzambe ndeme maka délivrance, mawa na Nzambe ndeme maka guérison, mawa na Nzambe ndeme maka miracle. La repentance c'est la clé de la délivrance. La ligne se passe la motema, liboso Nzambe. Olo bananzamba yo kamawa, olo bananzamba yo kamawa, olo bananzamba yo kamawa, olo bananzamba yo kamawa, olo bananzamba yo kamawa. Yawe tobeleli mawana yo, Yesu tobeleli mawana yo, Yesu tobeleli mawana yo, Yesu tobeleli mawana yo, Yesu tobeleli mawana yo. Papa limbisa, papa sala ngolu, papa sala faveur, papa sala bonté, le Dieu compatissant, riche à bonté et là en colère, le Dieu qui ne garde pas éternellement sa colère. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre. Zambe misala mawanayo, Zambe misala mawanayo, Eshala, misala mawanayo, Ekita, misala mawanayo, Ekagola, misala mawanayo, Ebikisa, misala mawanayo, Emema bonté, misala mawanayo. Bien-aimé, sopa motema, porte fungola, conscient ou inconsciemment, sopa motema, porte fungola, conscient ou inconsciemment. Oyebi ndengo tambolaki, lelo maladie wana s'imposer pas na yo, lelo ba faiblesse sexuelle s'imposer pas na yo, parce que fungola qui porte, o mana ba masturbation, o fungola qui porte na ekobo, yebi sanzambe, la lingi misala maona yo, la lingi yo kanga mawa, la lingi limbi sangai, la lingi yo kanga mawa, la lingi yo kanga mawa. Bien les mots sambela, bien les mots déclarés, bien les mots déclarés. Makila na Yesu Christ, esukola yo, makila na Yesu Christ, epetola yo. Mutu mususu ba posa bango loi moko ba imposa na famille, ba signa mikanda, ba loba mwana nyonso kobota na famille, fois ala ndoki. Ba loba mwana nyonso kobota na famille, fois ala muyibi, ba imposa loi, eza na ba structure, ba contrat moko, ba koko ba signa, ba tangela bino ndenge boko vivre, ba tangela bino ndenge ozala, tala lo bozo souffrir. Bien aimé dans le Seigneur, Daniel peut ba imposa que loi, mais Daniel avait refusé. Tu as l'autorité de refuser la loi par la puissance du sang de Jésus. Banda ko effacer mibeko, banda ko effacer mibeko, banda ko effacer mibeko, banda ko effacer mibeko, effacer ba loi, banda ko effacer na makila na Yesu, et banda ko effacer. Le bisanzambe, ba structure diabolique, ba structure satanique, oyo ba signa na libota nanga, na famille ya botata, na famille ya bo mama, na effacer yango, na effacer yango, na effacer yango, na effacer yango, ba écriture nyonso, oyo ba koma, lettre ba kotisela yo, na mokila molili, ba taliso
n'engo vivre ba souffrance ozo vivre parce que ça na loi moko et ça na famille parce que ça na loi moko ba imposa bino Nebukadnezar moko akomaka mukanda koko na bino moko azalaka lokola Nebukadnezar akomaka na mikanda bien mozo sambela bien mozo prier ozo déclarer le sang de Jésus mikanda na bango ezala effacé mikanda na bango ya ba sirène des eaux ba contrat ba sala na mai kausa mai wana na nzela makila na Yesu na nzela makila na Yesu makila na Yesu e kausa makila na Yesu effacé makila na Yesu ebanda ko effacer au nom de Jésus-Christ de Nazareth le sang de Jésus loba na nzambe loba makila na Yesu elonga kina ngomba Golgotha tu es plus que vainqueur et le sang de Jésus effacer ba loi ba structure nyosho mikanda nyosho ba contrat nyosho ba koko ba signa ya botata ya bo mama banda ko sambela mikanda mususu yo moko sinyango na porte fongola ki inconsciemment que le sang de Jésus que le sang de Jésus que le sang de Jésus makila la Yesu e banda ko effacer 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 nazo ko effacer loi nyosho nazo ko effacer ba écriture nyosho maléfique oyo bakoma na famille ya botata na famille ya bo mama ezala effacer au nom de Jésus bakomela ngai na kozanga la souffrance bakomela yo bakotisela lettre na nzungu kindoki na nzungu famille bakotisela bino lettre bakotela mikanda basalela bino ndenge boko vivre banda ko déclarer kaka ndenge zo déclarer lettre wana ezala effacer lettre wana ezala effacer bien de mozo prier zo prier yana Nebukadnezar moko azanga na famille na bino akomela bino basela bino mukanda celibat mukanda instabilité mukanda pauvreté bakotisela bino requête ya mokila molili batalisa bino ndenge boko vivre batalisa bino structure lelo effacer yango lelo effacer yango lelo effacer yango na makila effacer yango na makila effacer yango na makila le sang de Jésus e banda ko effacer na sambeli nzam makila na Yesu kota na famille moko kote pa mama moko kote papa moko kota bisika nzamba lola mona famille oyo mikanda bakotisela bango ba lettre na village natal que le sang de Jésus e banda ko effacer e banda ko effacer e banda ko effacer. La Bible me dit ils ont vécu à cause du sang de l'agneau et de paroles de leur témoignage. Zambe lelo nazoko effacer lettre bakotise la yo batelo lettre yo bela kaka chaque mois effacer lettre wana effacer kriti wana effacer mikanda wana na makila na Yesu mikanda bakomela yo estomac bakomela yo diablesse okomo vivre na bakisi banda ko effacer ale salela makila na Yesu kota longola maladie makila na Yesu longola maladie mokanda bakotisa ba diabète héréditaire ba diabète familial ba structure ba salela biso na famille ya botata na famille ya bo mama balobi ato bali déception fo elanda yo eza mokanda effacer yango na makila le sang de Jésus na nzota mama moko na nzota papa moko maladie umeli mais critique nyonso maléfique oyo bakoma pona maladie na yo ezale effacer au nom de Jésus-Christ de Nazareth na effacer malade na effacer chômage banda ko effacer au nom de Jésus. Bien-aimé, Daniel avait résisté. Nalingi mo chantu moko. Yo besoin résistance. Résister na moto na nzam. Ozo kende ko telemela. Ozo tami ba livrer bango na satana. Nalingi résister. Bien-aimé, prier sujet au malam. Et na Nebukadnezar moka koma loi. Eza na Nebukadnezar moka sala mukanda. Banda ko telemela ye. Banda ko loba na nzam. Na zui moto. Salela moto. Il exerce son jugement par les feux. Moto na nzambe kita. Na zo koisa. Balwa Nebukadnezar oya koma na famille nanga loi na bango koya
na kombo na Yesu loi na bango ekoya na kombo na Yesu naza Daniel na yeko résister structure na bango ekoya au nom de Jésus-Christ de Nazareth nazwi moto na nzambe nazwi moto na nzambe moto etumba Nebukadnezar ya famille nanga ya famille ya botata ya famille ya bomama ba homme fort oyo batelema ba Nebukadnezar oyo basala ba loi na kati ya famille nanga lelo bakoya na kombo na Yesu lelo bakoya na kombo na Yesu alibando salela jugement moto elanda bango na kiti bavandelaka moto nzambe tumba trône na Nebukadnezar sazaka na famille na yo oyo asalaka mibeko oyo asalaka loi oyo asalaka imposition alibando tumba kiti na ye kiti netumbama tumba kiti na Nebukadnezar oyo avandela famille ya botata oyo avandela famille ya bomama za kombo na Yesu na telemi lelo Nebukadnezar nyos homme fort a famille nanga lelo azokwea kiti na ye trône na ye ezosika na moto moto nzambe tumba ozo prier bien aimé bando tumba kiti na Nebukadnezar mari de miwana aza Nebukadnezar femme de miwana aza Nebukadnezar o ayaka na vie na yo o aderanjaka pongi na yo bien aimé ba oppression bando cha moto bien aimé cha moto Nebukadnezar nyos o atelemela bana na yo tala ndenge bana bakomi batesi tala bana bakomi impossible parce que zana Nebukadnezar moko o acheli bango mibeko lelo moto na nzambe trône na ye koya bokonzi na ye sila na famille na yo na kombo na Yesu bando tumba trône na ye moto na nzambe kita ebanda kotumba moto elandela ba Nebukadnezar oyo baza na famille bato basalaka mibeko bato basalaka ba loi ya famille nanga succession nyonso bato basalaka ba loi na kombo na Yesu moto etumba bango na kombo na Yesu yoka bien aimé alingi mosantu moko azoprier mosantu moko azosambela telemisa mopanga nzambe telema na butu na yo mopanga nzambe telema mutu nyonso ayaka koabize na bandoto na yo mari de lui nyonso ayaka bien-aimé telemisa mopanga badérangement nyonso yaka na bandoto na yo Nebukadnezar bayaka kodéranger bandoto bayaka kodéranger pongi na yo lalaka te toujours insomnie toujours oppression ali bando telemisa mopanga nzamba lola mopanga na yo ebandolandela mopanga na yo ekende mopanga na yo ebandolandela mutatelema na sima maladi ya mama na masina maladi ya papa na kombo na Yesu na sima mosala na yo mutu ayaka na butu ayaka na bandoto na yo mopanga na nzambe elanda ye mopanga na moto au nom de Jésus-Christ de Nazareth telemisa mopanga elanda ebandolanda babutu na ona kinya nani atumisaka butu na yo nani ayaka kocha malade bando telemisa mopanga mopanga na nzambe ebanda kolandela mutu nyonso atazalaka camarade oyo abatamaka abombamaka nelongi ya mutu mosusu po aluka vi na yo ayaka na bandoto bien-aimé telemisa mopanga na bandoto bamwa nyonso oyo balandako na ndoto bamwa nyonso oyo bayaka na ndoto na yo banyama nyonso serpent oyo bayaka na ndoto na yo aletelemisa mopanga kata mutu na bango mutu serpent wane katana Nebukadnezar abongamaka nyoka ayaka na butu ayaka na nyoka ayaka lokola serpent aza lokola totem oyo ya famille oyo yaka kodéranger vi na yo kodéranger pongi na yo koabise na nzoto na yo nzoto na eza temple ya nzambe bandoloba na nzambe kolo nzoto na nga eza temple na yo eza temple ya maladi te Nebukadnezar nyonso ayaka koimpose loi maladi na nzoto na nga
papa lelo mopangela ndaye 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 au nom de Jésus Christ de Nazareth lelo mopangela ndaye lelo mopangela ndaye mopanga na moto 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 serpent wana oyakala bandoto na yo serpent wana olandaka yo bambwa banyama moko horrible bayakala ndota ale mopanga nzambe landa bango mopanga nzambe landa bango mopanga nzambe landa bango au nom de Jésus Christ de Nazareth au nom de Jésus Christ bien-aimé eza mokola délivrance na yo eza mokola délivrance na yo mopange telema mopange telema mopange telema mopange telema mopange telema mopange telema au nom de Jésus yoka bien-aimé todo chité tia elemba makila na Yesu likolo ya bana likolo libota. La Bible me dit ils ont vécu à cause du sang de l'agneau. Bien-aimé dans nos prières kola ibisaki ngai batelemisi force ya sacrifice na kati ya bana. Bien-aimé soki bana no baza wapi tanga bango atala bakombo tie elemba makila na Yesu bamembre ya famille na yo tie elemba makila na Yesu bazala ni vie connue molile mona bango te kufe mona bango te. Notre dernier ennemi c'est l'esprit de mort. Na lingo bisanzan Nebuchadnezzar nyos azoluka sacrifice na famille na yo achimba bana na yo te bando tanga bakomba bana bando tanga bakomba de kona yo au nom de Jésus makila na Yesu likola tolé likola patience likola betsalel likola surnaturel le sang de Jésus na kombo na Yesu nzamba lola likola tishik likola patience na tie makila likola Henriette likola ange nzamba bilembo tia makila na Yesu tia makila na Yesu tia makila na Yesu tia makila na Yesu kufe mona bana na yo te kufe mona libota na yo te kufe mona bandeko na yo te au nom de Jésus Christ de Nazareth au nom de Jésus Christ de Nazareth le sang de Jésus sopa yango na ndako sopa yango na libota ebomba yo mayo komela bana no bisika batambolaka bien mozalaka te me makila na Yesu etambola bango bakolia nguba etikala nguba bakolia lipa etikala lipa tia makila na Yesu ata na nzoto na yo ba poison spirituel oyo balesa yo na nzela bandoto oyo bakatoliaka nini eza ba poison ale kotisa makila kotisa makila kotisa makila kotisa makila kotisa makila le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de Jésus makile kota e bandolandela balesa nini na ndoto balesa nini nini basa na ndoto na yo ba élément rampant ba scrabble biloko wana etambola ko na nzoto aletia makila aletia makila aletia makila makile bibisango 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 au nom de Jésus Christ de Nazareth makile bibisango au nom makila na Yesu makila na Yesu makila na Yesu elandela aletia ngo na nzoto na yo maladi wana esilaka te écoute na puissance makila na Yesu si Jésus a vaincu sur la croix makila Yesu likolo ya bana envoûtement batie likolo ya bana no bakomba teti aletia makila kufe mona bango te bana no bazala sécurisé bana no bazala protégé au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus zamba pambola yo mama zamba pambolo papa. La Bible me dit ceci: tout ce que vous demanderez à priant, ayez si que vous avez déjà reçu et vous le verrez s'accomplir. Oh, on a témoigné victoire. Nicolas Nebuchadnezzar a landela ravina yo. Na témoigné aux résistants. Na témoigné au kokoyate. Na témoigné au kolanda imposition satanate. Ceux qui déjà imposition ne kangaki yo. Je prophétise et je déclare au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nzamba bimission de position. Nzamba bimission de position. Ceux qui sont malades, ceux qui sont instabilité, ceux qui sont péché, que le Seigneur te délivre. Sois délivré au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Nzambe apambola yo. Bien-aimé, soutenez cette émission. Il y aura des moments de révélation, de prière prophétique, des directives au Nzamba Pessimicho pour un temps, pour amener la libération du peuple de Dieu. Partagez cette émission, partagez, faites vraiment une large de partage. Sambelangona libota, sambelangona bana, et ça va un moment fort, il y a prière. Bien aimé, nous sommes presque à la fin, que Dieu vous bénisse. Yo mutokolandango.
fait de ça une très large diffusion. C'est révélation on nzamba pesibiso et pour et même ko kata mignololo likolo ya bana nso nzambe ke nzamba pambola bino. C'était votre humble serviteur Enoch Babinga. Que Dieu vous bénisse. Nzamba pambola Papa Charlie, Nzamba pambola Mama GH, Nzamba pambola EHP Media, na ko pesa biso lisusu libaku ya malamu ya kozwa ba temps fort ya prière. Bien aimé, nous aurons dans la session et belé ya mabondeli. Bien aimé, zala connecté, zala branché, zala nango large diffusion. Tu as aussi besoin parce que dans média ils attendent. Tu as aussi besoin de prière, tu as aussi besoin d'une orientation. Bien aimé, n'hésitez pas à contacter Bichon. Nzambe oyo apesi biso moniseli oyo soutenir pe mission oyo zala malamu. Nzambe oyo apesi biso moniseli oyo akosala ebele na kati ya vie na yo. Pour plus de contacts, mon numéro c'est plus 243 89 50 79 749. Tous en opération Kata Mignololo. Tous en opération Kata Mignololo. Mignololo nyuso oyo kangaka ba vie na biso. Nzamba yebisi biso na ba moment oyo il y aura des chaînes qui vont tomber et il y aura des témoignages vivants oyo bana na Nzambe bako bika bilembo ya Nzambe. Que le Seigneur vous bénisse. Je crois tokokutana lisusu prochainement. Bino bozala kaka branché et kozala ba moment fort, il y a ba prière, il y a exhortation et puis il y a ba témoignage pour tobika loboko na Nzambe. Nzamba pambola bino, partagez. Que le Seigneur vous bénisse. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, va surveiller nyonso spirituel, va soda nyonso, ya mokila molili, oyo batinda, po ba étouffer, étoile nangai, loba lelo, nazolata moto, bakomona ngai te, nazolata moto, bakomona ngai te,